Selembao ne tombera jamais, Bagalois toujours en avant après avoir kobimisa ba malade, ba maman oyo bakangamaki na hôpital, les véritables Galois mwana mboka Dieu qui pempa l'international molobeli ya jeunesse ya Selembao, le seul pe l'unique oyo adefendaka valablement ba droit na bango, abetisaki mobange na match ya football loisir suka na retrouvailles oyo esangisaki les amis de Dieu qui pempa mpe ba véritable galois lobi eleki na terrain Snell na Bumbu. Tika nayebisa bino ke elekaki kitoko na ambiance moko ya kosakana te. Yoka communication. Toye mpo na match ya organisateur ezali Die Kimpempa, asungaki biso bandeko na ya quartier, bayaya na baleki na bacamarade nde le jour J eza lelo. Tobeti match eke 3 4 4-3, alors tojoue bien. Nzambe mpe apambola ye na pense oyo abandi osalela, aprogresse na yango, asala bango, biso mpe toza nsima na ye, tokonasunga ye à chaque fois na ye. Ya kobomba eza te. Dieki Pempa azali moko représentant moko oyo biso bana Funa topréféré totinda ye akende na parlement, akende kobundelela biso. Etake tovandi, totali, tobi non, pourquoi Funa il faut kaka batindelaka biso bapaya bayaka koguide biso? Non, lelo tosiliki, tolobi non, cette fois-ci Dieki Pempa nde tozotinda na parlement, ye yo molobeli na biso bana Funa. Vraiment, Dieki Pempa, bainitiative yango esila boye te, makambo oyo esila boye te. Omoni oyo tobeti, tobeti bale. Sikoyo luka mwaye obetisa lisu concert ya monene na Prince Kala. Nga mona aza wana obeta en plein air, tobengi bekipe oyo tobeti nango, tobengi bapapa, bamama ya quartier bazala wana, topasse journée moko boye ensemble na yo, surtout lokwa deja ozala mabele. En plus il faut toprovoke bamarche de santé, donc bainitiative eza ebele, faut tosala na yo. Ah oui, ya kosamba eza te. Selembao mobimba balobi d'accord na mona na bango, le seul et l'unique représentant na bango Dieu qui pempa ou rien. Otie libaya balambeli yango. Dieu qui pepe, Dieu qui pepe, Dieu qui pepe. Oyo ezali deja mise en garde mpo na bakuyakuya, bato oyo bayaka na baje ya tyanana. Bokende kosala yango mosika, pembeni ya bagalwa te, mpo awa esi basala shwa na bango, obele mutu moko Die Kipempa. Epesa zuwa te eke yo. Oui. Les amis de Dieu qui peuvent. Oye!